Papa Mbenza, papa conseiller direct ya chef spirituel. Batu ba mituni na mululu munene ziraki na mbanza ngungu. Papa Mbenza mona nite likamunini. Soki na tikalaki na ntamba ezalaki na bolingo ya papa Simuki Mbongangani. Poli loba na ye ezalaki nde boye. Soki biso nyonso toke na mbanza ngungu ezaka rapora mikolo mukuse mikolo moko ya mibale tozongia batu nyonso bakoka na mbanza ngungu bakoya na nkamba siko namda koyamba bango namda tuka kobongisa nkamba bango papa monaki tingana tikala kote notika kobongisa Yerusalemi na makambo susu etali logement kolia ya batu ndenge tosalaka nyonso wana nde yango natikalaki na nkamba Likambango papa esalaka yo pasi te milulu minene lekaka omona yo tekala kaka esalaka yo pasi te musala tata nzambe na tango tata nzambe alobi ke yo kotikala awa donc okosala ndeko mosusu te likama mosusu te ndenge kaka nzambe alobi olanda kaka ndeko. Papa Mbenza papa conseil direct tokozota ngo mingi te mais batu baza kumituna tuna sens nini importance nini ya événement où eleki le 3 octobre. Na banza bolandaki yango ndenge na lobelaka mardi wana elekaki ete ezali nde bilaka oyo pali yangenda lobelaki na 1991 ye mpe ezalaki bilaka oyo bapisaki pepa ya tata na ye na 1921 yebisaka ye ke na ntango wana soki ekoki bakola ekangamaka na mbanza ngungu ekofungama mpe kaka na mbanza ngungu. Banza mardi passé momekaki na kolanda message ya papa Diangenda ne na lobelaki yango malgré que bande bandaki kombiole mais likambo penza ya mutuya papa Mfumalo ndenga lobelaka yango na mukolo wana eke tango tata na ye ayebisi ndenge nini makambo ekozala après l'an 2000 amonaki ete biso bandimi nde tolata nguya ndenge baza kotinda biso totonga Yerusalemi mpe kolona mingi kobokola mingi pamba te bato wana ntango bakoya bamisusu esika baza kouta na susi ya kozwa susi ya kokomana na esika wana ndenge nini ezali posa ya kolia ekozala te. Etango wana komi sur place amoni asengi azwi tango wana penzala ye akoluka siko biloko kolia siko biloko kongeza te wana nde soni wana nde kozonga epai na biso mais na 1989 Mfumalo alobelaki yango te ngana bana kokanga nzela po ete bato baya te mais namoni ke bozwi retard wana etika siso fote na biso te wana etika siso fote kwa Mfumalo te papa Diangenda te yesi afongolaki wana 1989 wana afongolaki eloko nini bato baya kozwa awa donc mutu nyonso oyo aza na posa ya likambo ndenge papa Mfumalo alobelaki yango oyo aza na posa likambo ntango koya na nkamba likambo aza nango posa ntango kosenga mpe azwi donc ndenge alobelaki yango na mokili mobimba alors na mokili mobimba alors mais surtout biso bandimi ya tata Simuki Mbangu tozalaka na doute mingi kosala ye papa mpe ndenge alobaki senge kosala wapenza tozali kotala kaka mais ndenge bilaka ezali kokokana na biso ezali esengo makasi eza esengo makasi parce bilaka ezali kokokana yango donc toza koteya toza kolobela yango na biso moko na bayibo bazali kolanda oyo tozalaka na doute na maloba papa Mfumalo papa Diangenda donc faut vraiment totia wana motema eke adoute wana tonongola badoute wana donc bisengo esi yeye ne ba Mfumalo balobela esi yeye papa bakobengaka yo l'homme de 5 mois donc mutu azobombi mba secret ou ayokaki maloba bombi yango kino lelo makambo yo le 3 octobre ke tata Simuki Mbangu akobima na boloko esima na yango papa Diangenda achaki sete na likamunini sima ya kubima ya boloko tata Simuki Mbangu yango nde na utikoloba awa sima ya bobima ya boloko papa Simuki Mbangu nde
makambo nyonso sikoyo ekofungwama bachance nyonso ekofungwama oyo aza na posa ya songolo boye azwi eloko nyonso aza na posa na ntango oza na kondima na mabondeli nde ozwi. Papa Mbenza ya solo nyonso wana elobami bajournaliste bazali trait d'union na bino na population kasi bino toyebi ete boyaki kaka mpona motu mwindu te kasi spécifiquement mpona biso bato mwindu bato baza komituni bomengo oyo Simoki Mbangu azolobela eza kaka mpona bato mwindu te mpona bamindele mpo bamindele se bazwa. Simoki Mbangu alobaki boye ke les 4 kwenye monde bapesi yango mais malgré que bamindele bazwa kasi bango nyonso te babisusu mpe bazaka na pasi lokola biso mingi bamindele nani bazwi te ti sikoyo donc bango mpe bakozwa lisusu elenge papa Simoki Mbangu apesaki promesse ayaki mpona motu mwindu kaka te mpona mokili mobimba donc na oyo bazaki fo bapesa bango bato mpe baza komituna papa ezali langage moko codé mekanano opesa na malobo oyo ya polele mpo bato bayeba ntango bozolobela 3/4 si tozwi yango 3/4 ntango ekoki 3/4 wana elingi koloba nini? mais 3/4 tokozwa par exemple papa Mfuma Longo alobelaki yango eke nyonso kaka mundele mutu asalaka ata tonga ya pamba kaka mundele fo asala soki asali te biso moi tozwa yango ezali te donc elakisi ete soki ndenge papa Mfuma Longo bandaki kolobela yango eke bango moko balongoli biso bande noire wana toza na yango biso sikoyo mpe tokokuta so na bainvention tobandi koinvente donc si nous voyons très bien et bolingo na bango na le 3 octobre donc malgré biso moko tobandi koboya kolongola babande noire wana balongoli biso yango bango moko balongoli biso yango parce que bamoni kaka eke soki batikili kaka biso bato na momoto tozo comprendre te ezali lokola mwana moke ntango asakani na potopoto elamba ebebi bazolongola elamba aza koboya mais ntango bakochange ya kitoko donc asepeleli lisusu donc c'est comme ça. Papa merci beaucoup nakanisa bato comprendre ngai mpe na comprendre ete bande noire na miso ya biso bato mwindu elongwe le 3 octobre. C'est ça parce que bolandaki na bande ndenge alobelaki yango te si tofungoli mais soki bakufeli kaka biso bato na bomutu surtout biso bato mwindu ndenge papa kisolokela alobelaka yango ene makasi ezalaka na mutu mwindu ene makasi mundele azalaka mpe compréhensible mais biso bato mwindu ene leka. Merci mingi papa mokolo mosusu na cadre ya message mardi ya ejiki ya 5 mois olobelaki oplaidaki kutu mpona biso bato mwindu olobaki na papa Simon papa pasi eleki fongola nakanisa yo mpe ocontribue po ete likambo oyo ekokokokana mais likambo mosusu ezali boye papa osilika te likambo yango ezalaka ntango mosusu ofongoli mais ezali lisusu mwa mikolo mwa bambula ezali bamanifestation ya bomengo oyo ya bainvention oyo ekumela lisusu basiekle te. Tata Nzambe soki afongoli je crois nyonso ekoyaka mbala moko te mais na malembe donc nyonso ekoya mbala moko te mais na moko esi ebandi koya esi ebandi koya bato bakotia tembe mitango makambo moko ebandi kofungoma bato oyo baza kolanda yo banokimbangiste bakimbangiste bamusulman bakatholike kasi baza kolanda yo na ntango oyo bazoyoka yo bamosusu bazokama mais olobi na bango nini? nalobi boye papa Simoki Mbangu azali Nzambe ntango nyonso papa Dangene aza kolobela yango ete bango bazali kolanda maye tata na bango atikelaki bango mpe akokosala ata likambo moko te soki tata na ye atindi ye te biso mpe oyo tozali koloba ezali nde batata na biso nde batikelaki biso yango bango mpe baza kotina biso tobanda kobimisa yango donc tozala na espoir tozala na doute te eke Simoki Mbangu bapromesse na ye bilaka na ye ekoki kosi réaliser te donc il faut kaka ese réaliser
Donc nakozwa exemple typique na 1989 ntango bapapa bazalaki ya bango misato tobanda kopota na kopesa bamessage na foni awa na kati ya nkamba bandeko bazalaki awa fo base communiquer na bato ya Kinshasa Matadi bisika mpe mosusu foni ezalaki te ezalaki très difficile na bango moko mpe bapapa soki baza na posa kokende kosolola na Kinshasa azokende na foni kuna boy bande kogene bandimi na bapapa soki toka boy mais papa dange napesaki alobaki ete non ne vous en faites pas les jours à venir ba téléphone bozo komona e bana kotambo na bapoche otiango na poche na zamba isika nyonso on se disait que papa peut exagérer papa dange na soki exagérer surtout kanisi na ba téléphone yango ndenge ezalaka oya ba fixe wana oya kala wana il faut basingeza na sema bele wina likolo bomole ba téléphone de mais papa peut exagérer ndenge inti na bazamba même biso bakimbangi te dutaka na likambo wana mais tango ma téléphone yeko bimala papa dange na setika biso sekene na yikase bilaka na ye kokanisi ko la téléphone tina bazamba tino tambo na ba poche partout kutu ya yoko jibotu kolela siko na poche donc bande ko to na doute te surtout oyo papa dange na bana kolela tango nyonso ke mutu mwindu pas ebike bilaka ezali mais quelque part biso pe bato mwindu soko lobeke en tout cas mondele esika komi eloko nini tokoki kosala voilà justement bapesi bango biso promesse ke tokosala oyo kutu eleki ya bamindele mutu mwindo akosala bainvention eleki ya mondele papa Mbenzo confirmé hein? Ce n'est pas moi qui le confirme, ce sont les paroles de papa Diangenda. Dans un bande oyo alobelaki oyo mukolo mosusu azwaka exemple et que il a fallu papa Diasiwa bakende sonabata ayebisi mutu kotambusa groupe siko ye ayepo azwa mai papa fumalonga ayebisi ki yozela nani papa bamituka niso za kokende yozela nani papa Diasiwa na tango azalaki na doute atikali apituka niso sike siko na sima siko papa dange na yebisi bo papa Diasiwa siko tango ekoki po yokende papa Diasiwa ezitaki talobi papa na mutuka nini na kokende mituka niso sike ba joso sibake ngana kokende ndenge nini ayebisi kanga miso tango kangi miso tango afongoli kaka boye akomi na sonabata o balongaki na mituka na ba komite ya mikomilaki déjà avant yenda yambaki oyo okendeki na mituka parole ya papa Dange ndezali donc wana ezalaki adresse na bana jeteki papa Mbenza na message ya papa alobi 3 cartes yango kasi bolingo mebeko misala moi tolina bakembangisi sinote tokozangela likambo mingi ndenge uti koloba mingi bazana tembe donc mingi tango baza kolobeke bolingo mibeko misala donc akosala makasi wete asala misala lingomba akosala makasi wete atosa mibeko akosala makasi wete bolingo ezala mais soki penza na sa motema likambo wana ezala ngote moye penza bapesa yo yango ezali te okoma na pomo ezali te po ndenge na uti koloba likambo tupasi moki mbango eza kokende musika 3 quarts wana so totali na histoire ya bana Israël na o basalaki boso ba invention babandaki na mabonde le makasi simande baiko découvrir écriture tango bazo écriture ndesima nango ndesikoyo babani kosala ba invention boso totali déjà awa na kati na lingoma papa simo bimbango tosi déjà écriture est-ce que papa bela dio ndimaki ke un jour kako kozwa asala kozwa écriture wana mandombe te aibaki yango te spirituellement loko atomoni ke écriture c'est monani peut-être nzambe makambo na ye ya papa ya mutu mwinde komipende resiko wana pemba kembangisa mususu tango bazoyoka boye bazalaka jaloux tozomona pasi na kotongo bazofinga biso mais kasi bozozo makambo bazopesa na bato bazofinga biso papa wabele de azo invention aza catholique lelo akoma kembangisa
mais bato mingi bazokanisa ndenge touti kolobaki tata Simon Kimbangu ayaka mpona kimbangisi mais telle invention wana ya écriture akiki kopesa ngo na mondimi ya catholique atako lelo aza kimbangisi mais ezala nyonso ndenge wana te papa Simon Kimbangu ndenge tolobeli yango ye ayaki mpona mokili mobimba donc aponi ekolo te aponi mpe religion te na bao batiolaka ye oyo batiolaka ye bango nyonso ndenge papa Mfuma Longo badangi na bana kolo bongo bakokende wapi ntumba oyo papa Mfuma Longo badangi na bana kolobela ntumba ngo wapi kaka moko papa tosukisi na biso mais moi préoccupation eza mpe importante olobela yango bato bazokanisa awa bo tozali koloba boye ozali koteya mpe ozali kolimbola bato mosusu bayoki ete papa mpenza kuta alobaki 3 quarts tozwi bandi se balongoli okomona akokende su na bilanga te avandi kaka mabondele na kati ya ndako akokende su classe te akokende su mosala te eza ndenge wana te au contraire kutu Mfuma Longo bali angenda eloko moko alobaki alobi ete échec atango zo échec wana su ozwi suko makanisi mosusu parce que ozwi échec so commission na étude mosusu boye te eza ndenge wana parce que tango ozwi échec faut ça la étude mpona nini nazwi échec donc ba échec bana kozala mingi sikoyo ekozala involontaire na ndenge nini tata Nzambe akobana kopesa biso échec po ete tosala sikoyo étude ndenge nini tokoki kosala po ete oyo esalemi sikoyo eya lisusu et quand oza kosala baétude wana donc ozali kosala mpe badécouverte mingi donc lokola appareil na ntango appareil esali mwa kokoso donc il faut fongola yango na ntango kofongola yango directement okotouche na point ya pas place pane ezali te donc il faut sala koso ba étude ba recherche osala donc makanisi nano donc bato bavanda na bandako te ebakende nde misala parce que na kati ya misala nde kosala badécouverte sikoyo ya mingi papa Mbenza tokosukisa na likambo oyo yo ozalaki no kaka na nkamba conférence internationale baprofesseur bauti bepai na bepai ti bayako kuta yo awa balobi ete développement na mokili na biso surtout na Afrique comme nango Simon Kimbangu la paix comme nango Simon Kimbangu makambo wana elobamaki kuna na kalso landaki yango mpe commentaire na yo na esika waleza nini commentaire na ngai eza ya mingi mpenza te biso surtout biso bakimbangiste po makambo yango ya papa Simon Kimbangu do alobela yango depuis 1921 donc soki natali malamu ba grand professeur wana basali kaka collection ya makambo nyonso ya papa Simon Kimbangu oya banda aloba banda 1921 tiki no lelo basali kaka collection donc makambo na nyonso ba idéologie nyonso wana ba monike non makambo oyo ezako mona toza ko vivre na mokili Simon Kimbangu alobelaki yango oyo toza ko vivre sikoyo papa yangi alobelaki yango donc elakisi ete foto landela penza baloba na bango nyonso wana po tokoma na esika nini oyo papa Simon Kimbangu ministère wana azwaki na kolo Yesu banda 1921 ou bien avant 1920 parce que ministère na ye wana bandaki avant 1921 tango azokokima mosala yango donc idéologie na ye esika boye alingaki koloba nini donc pour moi ezali kaka réalisation donc to tuer ba idéologie nyonso papa Simon Kimbangu en pratique sikoyo voilà botondo mingi papa na banza ete oyo nyonso esalemi chef de l'état Joseph Kabila Kabanga mpe apesi maboko boutilize ye ndenge papa gouverneur alobaki président oyo ayokaka mongongo wa Nzambe mpe azali kosalela yango na banza bosepeli na ye bon ozomona eke histoire ya papa Simon Kimbangu ebandi musika na 1921 tango bakangaki papa Simon Kimbangu donc avant bakanga ye avant batia ye maboko donc batunaka avis ya roi belge na tango mais roi belge mpe na tango wana monaki ke na mayele na ye atunaki baconseiller na ye ndenge nini bomoneli moto oyo baconseiller balobaki c'est vrai que
malgré moi mon boulot ezali mettre monique eza moto ya nzambe soto sali mabe aza moto ya nzambe mabe wana ekozongela epai na biso boyai maboko quand même kasi boyokosa ye pasi mingi te malgré que c'était la volonté de Dieu qui Papa Simon Kimbangu asala 30 ans de prison. Et ce qui fait que en 1959 il faut reconnaître officiellement l'église de Papa Simon Kimbangu, le gouvernement belge. Parce que il y a déjà qui azali nzambe. Et puis il y a qui est que bientôt Congo est indépendant. Ceux qui est commis indépendant, biso to reconnaître l'église spirituellement biso peut tout na nzambe a kopinir biso. Voilà mto sala yango. Basotaki premier. Basotaki premier. Donc c'est que roi belge a ibaki plus puissant que Papa Simon. Tu es au coma la première république. Papa président Kasavubu. Yepe alandaki makambo Papa Simon Kimbangu na banza na mise nyonso esalami tozomona ba photo ya président Kasavubu na Papa Diangue na tout consort. Donc ils avaient aussi participé dans les campagnes de Papa Simon Kimbangu. Tu es kota na président Mobutu, c'était la même chose. Avant ce pendant le belango que Papa Diangue na sa mutu ya impère ya Mobutu. Mais nyonso wana loko les aiki na prophétie ya Tata Nzambe, donc ba continue so wana ya mokili ya mboka, donc malgré que ndenge Mobutu bana ko lobela yango et que il était catholique, mais abana ko la nami Diangenda. Et bangono bana ko la sage. Pourquoi? Parce que même les missionnaires, tant que yaka avant colonisation, tant que bazokuya, babana comme na baroi, au bazalaki baroi Congo. Il y a une histoire tout à fait là. Mais babana ko yeba pourquoi babana comme na baroi Congo. Ce n'est pas pour cesser les biens matériels, malgré mingi babana ko tshali boso wana, mais spirituellement pe bayebaki eke ba Dieu o ezali ba butumwindo ba Congo bazali makasi. C'est comme ça qu'on parlait de Yahvé, Zambia mpungu bamendele babande ko na tupe makambo nyonso. Donc ba konje na biso petango ba yeko to yeko za indépendance la fali balamela kaka na batu ya Nzambe, et surtout Nzambe ezali ya mutumwindo. Nzambe ezali mutumwindo. Vous arrêtez contact. Tu continues après Mobutu. Après Mobutu, c'est que Musée. Ce n'est pas pour avec qu'il avait prononcé. Le discours n'est pas là. C'est pas qu'il est. Mais c'est pour au PSK, président Joseph. Ce gars là na makambo so na ayebi ezali pe na bilaka. Oza bilaka pe Nzambe. Donc tango nyonso Tata Nzambe aza kosuna kaka kososolisa yeke o elikamu boyeza boye. Donc ezali azarte net maman Mikala tango ayekotika biso. Ezalaki na mois de mai. La mois de mai, donc c'était le 17. Le 17. Bon, maman Mikala lobaka était na moni mokonzi ya jeune ya mwana moke. Donc elle a accéléré ngasi ko la moni na vivre le Kambongo et sili ngai le wana ngai koki un jour après le 18 le 18 aye kotika biso. Mais avant tout cela, pour ezalaki liboso arrivé ba américain. Maman Mikala lobaki na moni ba américain. Il a accepté bilaki za ko connaître tikali na bona président ya mwana moke. Mikala nyonso lokola batambolaki na Papa Simon Kimbangu, donc il y a une prophétie donc ça aussi réalisé. Donc surtout si on a pas Kimbangu, c'est très riche, mais on est la richesse na ndengeni que akambona to bafwa kango bon. Surtout na biso la jeunesse aujourd'hui, on se dit toujours voilà ça bakama bakala ya bakoko wana bakoko akala. Donc à dire vrai, pouvoir nyonso bilende baza ko pesa yango na kama. Tata Nzambe lokola bongisela kyango ndengwana.
nzambe lokola bongisa kamwende seke yango de nkamba ezali kaka mpona mutu moko te mese mpona bato nyonso. Et c'est comme ça aussi que ndenge toza koloba boye eke papa Simoki Mbangu mpe na ntango wana na boloko ntango baye koyebisa ye ke roi belge azalaki na pasi. Roi belge wana atindi message na gouverneur général na Kinshasa eke na Léopold na ntango wana eke bayebisa na gouverneur Katanga ayebisa Simoki Mbangu abikisa mokonzi na bango. Ntango bake komona na ye Simoki Mbangu alobiki bon d'accord na yoki. Pour ça na bango ezalaki ete bazwa ye bakende na ye ntina Europe peut-être habité bino bokende na bino nga moko mais ndenge nini à la ministre bayokaka boyo kuna roi na bino aza libéré Simoki Mbangu auti kuna so bamine baye kotala na prison Simoki Mbangu aza ne wana mais tango nini okei kuna bino ngai nakendaki na ndenge na ngai mais ndenge bosengaki ngai bande on a biso ba belge bayibi makambo nyonso. Et dans tout cela, papa surtout papa Dangen a réussi makambo nyonso. Papa Mbenza, merci mingi na ndenge ufunguli motema mpwete bao nyonso bazolanda biso na Brazzaville na Kinshasa mpe na Bakongo bando mpe kokenda pote baninga ba diffuser yango mais okoki koloba nini surtout parce que bino bokitaki mpona biso bato mwindo principalement okoki koloba nini mpwete likambo oyo babolongoli biso kitendi na miso tozongolo suna bozoba te. Donc la conscience nyonso ndenge papa Dangen alobelaki yango. Donc soki tozwa kango lokola slogan ya pamba ke bolingo mibeko misala donc banda lelo tozwa donc likambo ya poids wa papa batikelaki biso donc to mettre yango vraiment en pratique to tika makama bozo ya pamba surtout ba subdivision na kati ya Lingomba. O bazalaka ba meneur ke likambo eza nango ya muke kasi mwai ba bungisa ngo ezali te kaka na bitumba atango tozo ko bimisa bitumba wana oyo bazo ko bimalika mangu na Kinya bazo ko kende yo zo ko mangu na mubulu ozo tika la pekaka sima tio ko suto pekaka boye baninga bakei yo tikali. Papa Mbenza, limisanga papa, vous êtes tellement fantastique. Na lande mission mutu azaka kofinga bino apesi bino ba félicitations alobi nguye za nankamba amonete pa mususu kuna eloko ezate de bat ba sepele mingi na interview na yewana apesi na télévision alobi bolanda nankamba kote kuna ezalite na likambo ya division lobby donc balobi likambo wana bat na monete boyoka ne kozala kaka te boyokani ekozala kaka na lobi yango eke papa Diangenda o abanda iko finga ye suka abanda ko loba nini botika bango ba finga bako kende wapi suka ba suka kana sama kolona ngai donc eza ndengwa donc eza c'est un peu difficile ndenge ke Yuda tango atekaka kolo Yesu yeli kanisi na ezalaki ke bazalaki na posa ya mbongo soka na zimbongo Jésus asalaka makambo mingi donc tango bakokanga ye akolimo na ye kaka bakokanga ye te mais azoko yeba te nzoka nde tata Nzambe abongisa likambo ngo ndengwana omona ye ke tata Nzambe pe makambo ni ezalaka pasi na ndenge nini ke Yuda na mutu na ile kanisi za ndengwana te mitata Nzambe nzoka nde abongisa ke ndengwana mais tango kolo Yesu bayego basenda kulusu Yuda ndakufaki liboso parce que amonike asali mbeba soka kufaki liboso ndengwana donc amonike asalaki mabe nenga traizaki kolo Yesu asalaki mabe malgré que soki mutu a se suicider tata Nzambe akoyambaka pena mulimo wana tembe tata Nzambe ayibaki asali ndengwana malgré asali mabe donc asosoti na motema na yeke na asali mabe donc aboyaki komona pasi wana kolo Yesu donc amisie biki ava pour dire que malgré mabe wana mete kozonga wapi na seka makolo ya tata Nzambe malgré ba injure nyonso wana atabaye mais na ba loi ya église eloba miete
linga kuto nemi na yo comme il faut. N'est-ce pas papa maman? Ingete papa. Ata bafingi. Ata on sulu bazongi. Problème des autres. Lingoma ko yamba bango. Papa Smoky Mbangu ko yamba bango. Bana Kinshasa baza kolanda yo papa na tango yo balobi bomona okala mwali loba epa na bango bana Brazzaville pe bazolanda yo liloba ndenge makambo na biso esi etozwi yango ndenge tozwi makambo na biso totika ba distraction ya pamba na ndenge nini papa Mandongo papa Smoky Mbangu Kiangani aventure azwili biso exemple ya bana misato oyo tata na bango atikelaki bango basanduku bazalaki na pauvreté mobeko tata na bango apesaki bango ke bakende ko bafongola na nzela te bakende kofongola na kati ya ndako oya yambo kilo dango eleki afongoli bomengo nyonso ekimi ya mibale aye oya liboso wana akosi ye afongoli pe bomengo wana pe ekimi oya misato boyaki suka tango akomi na kati ya ndako afongoli amoni bomengo suka bango baya na ye bakomaki basali epai na ye boye te kasi malgré basali kasi akoki kobosana te ko différencier entre bandeko na basali penza oyo bauti esika mosusu donc moi différence il faut emonana donc na yango biso ba jeune vraiment likambo na biso esi eye mais tango likambo eyaka kaka nzambe pe akozangisaka batentation te akotinda kama batentation attente est-ce que bano likambo bakozela ngo sérieux vraiment likambo na biso eye donc faut tobatela ngo malamu oyo misusu ba loisir mususu yaka wana peut ebungisa biso nzela donc tozala très attentif parce que likambo malamu tango ekoyaka yango moko te ndenge papa dangenda bana iko lobela yango ete donc na mabe na malamu ekoyaka nzela moko na tango eye siko yo kososela ngana za mondimi wapi wona koya oyebiki oiza ya malamu oyebiki oiza ya mabe donc la santé ça vraiment na application makasi tata mbenza kangani mama matotele mudingala ngato ngo musivo miolo mkikongo mukuma ke 3 batata iba mama donc kato unwa kwa bantu ko nsilulu zina za sila tata Smoky Mbangu zifweti kaka longana dina kato una kaniko kwa bantu banka kabana siba kota mpasivo nikuza kutuna kadiba papa mutabe na ntangu za onso novo titi kya muntie ho muini ke disongele bondo zando di finamani donc mama onso no matamone ka disongele bondo kiesi kifinamane lakini di kuiza mbala mosi kuna malemi kuzoyizi kanti tutakuna yendi bwaba neye muntu bwaba neye diambu lina mutula je kuntima ekada fimpa ntete bakulu bwa tata Smoky Mbangu bwa kata disongi diambu dilungana mankakapi makuiza luwengi sama tata Smoky Mbangu wata bono diambu di bolu muini dio uzaba bonje huku kitakuiza alengeye bo muini ntangu na huku ketela tata Smoky Mbangu donc disongi levo kifina mani ngeye futikala waluwenga ndivo bakamane muna ukukira disonge levo ngeye kukezi waluwenga ko dinabwidi muna kubudina donc msungula ko beto takizabila mambo matata Smoky Mbangu tutalanga muma wonso matakwiza epodi tatakwiza tata Smoky Mbangu abikulati inakuwa bikulati tufutikala baluwenga na fulukira tutone tufyako toutes mes excuses papa c'est très important tamam tutone tufyako mumeka kina nkolanda message ya papa jangenda nena lobela kyango
malgré que bande bandaki kombiole mais kambo penza mutuya papa mfumalo ndenga lobelaka yango na mokolo wana eke tango tata na ye ayebisi ndenge nini makambo ekozala après l'an 2000 amonaki ete biso bandimi nde tolata nguya ndenge baza kotinda biso totonga Yerusalemu mpe kolona mingi kobokola mingi pamba te bato wana ntango bakoya bamosusu esika baza kowuta na susi ya kozwa susi ya kokomana na esika wana ndenge nini ezali posa ya kolia ekozala te ntango wana akomi sur place amoni asengi azwi ntango wana mpe nzala ye akoluka siko biloko kolia siko biloko kolia eza te wana nde soni wana nde kozonga epai na biso mais na 1989 pamfumalongo alobelaki yango te ngai na banaki kokanga nzela po ete bato baya te mais namoni ke bozwi retard wana etikasi sofote na biso te wana etikasi sofote pamfumalongo te badangenda te yesi afongolaki wana 1989 wana afongolaki eloko nini bato baya kozwa awa donc motu nyonso oyo aza na posa ya likambo ndenge pamfumalongo alobelaki yango oyo aza na posa likambo ntango koya na nkamba likambo aza nango posa ntango akosenga mpe azwi donc ndenge alobelaki yango na mokili mobimba alors na mokili mobimba alors mais surtout biso bandimi ya tata simukimbangu tozalaka na doute mingi akosalaki ye papa mpe ndenge alobaki senge kosala wapenza tozali kotala kaka mais ndenge bilaka ezali kokokana na biso ezali esengo makasi eza esengo makasi te bilaka ezali kokokana yango donc toza koteya toza kolobela yango na biso moko na bayibo bazali kolanda oyo tozalaka na doute na maloba papa fumana ko balengenda donc faut vraiment totia wana motema eke adoute wana tonongola badoute wana donc bisengo esi yeye ne ba fumana kolobela yango esi yeye papa bakobengaka yo l'homme de 5 mois donc moto azobombi mba secret oyo ayokaki maloba bombi yango kino lelo makambo oyo le 3 octobre ke tata simukimbangu akobima na boloko esima na yango papa dengenda atiaki sete na likambo nini sima ya kobima ya boloko tata simukimbangu yango nde nauti koloba awa sima ya bobima ya boloko papa simukimbangu nde makambo nyonso sikoyo ekofungwama bachance nyonso ekofungwama oyo aza na posa ya songolo boye azwi eloko nyonso aza na posa na ntango oza na kondima na mabondeli nde ozwi papa mbenza ya solo nyonso wana elobami bajournaliste bazali trait d'union na bino na population kasi bino toyebi ete boyaki kaka mpona motu mwindu te kasi spécifiquement mpona biso bato mwindu bato baza komituni bomengo oyo simukimbangu azolobela eza kaka mpona bato mwindu te mpona bamindele mpo bamindele se bazwa simukimbangu alobaki boye ke les 4 kwenye monde bapesi ye yango mais malgré ke bamindele bazwa kasi bango nyonso te bamisusu mpe bazaka na pasi lokola biso mingi bamindele nani bazwi te ti sikoyo donc bango mpe bakozwa lisusu elenge papa simukimbangu apesaki promesse ayaki mpona motu mwindu kaka te mpona mokili mobimba donc na oyo bazaki fo bapesa bango bato mpe baza komituna papa ezali langage moko codé meka nano opesa na maloba oyo ya polele mpo bato bayeba ntango bozolobela 3 quarts si tozwi yango 3 quarts ntango ekoki 3 quarts wana elingi koloba nini mais 3 quarts tokozwa par exemple papa mfumalongo alobelaki yango eke nyonso kaka mundele mutu asalaka ata tonga ya pamba kaka mundele fo asala soki asali te biso moi tozwa yango ezali te donc elakisi ete soki ndenge papa mfumalongo bandaki kolobela yango eke bango moko balongoli biso bande noire wana toza na yango biso sikoyo mpe tokokota so na bainvention tobanda koinvente donc si nous voyons très bien et bolingo na bango na le 3 octobre donc
malgré biso moko to bana ko boya kolongola babandi noir wana balongoli biso yango bango moko balongoli biso yango parce que moninga ka ngeso ki batikili kaka biso bato na bumula mumoto tozo comprendre tele ezali lokola mwana moke metanga sakani na potopoto elamba ebebi bazolongola elamba aza koboya metango bako changer ya kitoko donc asepelele les choses c'est comme ça. Papa, merci beaucoup. Na kanisa batu ba comprendre, ngai pe na comprendre te bande noire na miso ya biso batu mwindo elongwe le 3 octobre. C'est ça. C'est ça parce que le bolanda ki na bande ndinga lobela ki yango te sito fungo. Mais so da to kufeli ba kufeli ka biso batu na bomutu, surtout biso batu mwindo. Ndinga papa ki so lekela lobela ka ngyo en makasi la kana mutu mwindo. En makasi. Mundele la peu compréhensible mais biso batu mwindo le cas. Merci mingi papa. Mukolo mususu na cadre message mardi ya ijiki ya 5 mois olobela au plaidaki kutu pona biso batu mwindo olobaki na papa Simon papa passe leki fongola na kansa yo peut contribuer pour être likambo yeko kokokana mais likambo mususu ezali boye papa usilikate likambo ngo ezala katanga mususu ofongoli mais ezali mususu moi mikolo moi bambula ezali ba manifestation ya bomengoyo ya invention yo egumela mususu ba siècle te tata nzambe soki afongoli je crois nyonso ekoyaka mbala moko te mais na malembe donc nyonso ekoya mbala moko te mais na moko esi ebandi koya esi ebandi koya bato bakotia tembe mitango makambo moko ebandi kofungoma bato baza kolanda yo banoki mbangiste bakimbangiste ba musulman ba catholique kasi baza kolanda yo na tango oyo bazo yoka yo bamuso bazo kam mais olobi na bango nini na lobi boye papa Simon Kimbangu azali nzambe tango nyonso papa dangene aza kolobela yango ete bango bazali kolanda maye tata na bango atikelaki bango pe akokosala ta likambo moko te soki tata na ya tindi ete biso pe oyo tozali koloba ezali nde batata na biso nde batikelaki biso bango mpe baza kotina biso to banda kobimisa donc tozala na espoir tozala na doute te eke Simon Kimbangu ba promesse na ye ba bilaka na ye ekoki kosi réaliser te donc il faut kaka essayer réaliser donc on voit exemple typique en 1989 tant papa bazalaki bango misato to bana kopota na kopesa ba message na foni awa na kati ya nkamba bandeko bazalaki awa fo se communiquer na bato ya Kinshasa Matadi bisika pe mususu foni ezalaki te ezalaki très difficile na bon bango moko pe papa soki bazala posa ko kene ko solola na Kinshasa zo kene na foni kuna boy bande ko jene bandimi na papa pe soki ne toka boy mais papa dangi na pesa ki alobaki ete non ne vous en faites pas les jours à venir ba téléphone vous komona e bana ko bana utamu na ba poche otiamu na poche okina na zamba isika nyonso on se disait que papa pe akuze exagérer papa dangi na soki exagérer surtout quand c'est dans ba téléphone ngo ndenge zalaka oya ba fixe wana oya kala wana il faut basingeza na sema bele wina likolo bomo le téléphone ndio mais papa pe azo exagérer ndenge inti na bazamba même iso bakimbangi te dutaka na likambo wana mais tango ba téléphone yeko bimala papa denge na setika biso sekene na ikase bilaka na ye ko kanisi ko la téléphone tina bazamba tino tambo na ba poche partout kutu ya yoko zibotu kolela siko na poche donc bande ko to ko na doute te surtout oyo papa denge na bana ko lela tango nyonso ke mutu mwindo pas ebike bilaka ezali mais quelque part biso pe bato mwindo soko lobeke en tout cas mundele esika komi eloko nini tokoki kosala voilà justement bapesi bango biso promesse ke tokosala oyo kutu eleki ya bamindele mutu mwindo akosala invention eleki ya mundele papa Mbenzo confirmé ce n'est pas moi qui le confirme ce sont les paroles de papa Diangenda bazana bande oyo alobelaki oyo mukolo mosusu azwaka exemple
eke ila fali papa jasiwa bakende sona bata ayebisi mtu kutambusa group siku ya yepo azwa mai papa fumalonga ayebisi kiyoze la nani papa mitu kani soza kukenda viyoze la nani papa jasiwa na kama akina dut atikale apitu kani sosike siku na sima siku papa dangena ayebisi papa jasiwa siku tango ikoki po yoken papa jasiwa isitakita lubi papa na mtu kanina kokendele mitu kani sosike ba jozo sibake ngana kokendele ngini ayebisi kakanga miso tango kangi miso tango fongolika kaboye akomi na sona bata o balongaki na mitu kana ba komite ya mikomilaki déjà avant yemda yambaki oyo kokendele na mitu la parole ya papa dange ndezali donc wana ezalaki adresse na bana jeteki papa Mbenza na message ya papa alobi 3 cartes yango kasi bolingo mebeko misala moi tolina bakembangisi sinote tokozangela likambo mingi ndingo uti koloba mingi bazana tembe donc mingi tango baza kolobeke bolingo mibeko misala donc akosala makasi wete asala misala lingomba akosala makasi wete atosa mibeko akosala makasi wete bolingo ezala mais soki penza na sa motema likambo wana eza na ngote moye penza bapesa yo yango ezali te okoma na pomo ezali te po ndenge na uti koloba likambo tupasi moki mbango eza kokende musika 3 quarts wana so totali na histoire ya bana Israel na o basalaki liboso ba invention babandaki na mabonde le makasi simande baiko découvrir écriture tango bazo écriture ndesima nango ndesikoyo babani kosala ba invention boso total déjà awa na kati na lingoma papa simu bimbongo to aussi déjà écriture est-ce que papa bela jo ndimaki ke un jour bakoko découvrir kokozwa asala kokozwa écriture wana mandombe te aibaki yango te spirituellement le quoi to moni que écriture c'est mon ami peut-être nzambe makambo na ye ya papa ya mtu mwinde komipende ndesi ko wana pemba kembangisa mususu tango bazo yoka boye bazala ka jaloux tozo mona pasi na kotongo bazo finga biso mais kasi bazo zo makambo zo pesa na bato bazo finga biso papa wa bele de azo invention aza catholique lelo akoma kembangisa mais bato mingi bazo kanisa ndenge to uti ko lobaka tata sema kwa yaka bona kembangisa mais telle invention wana écriture akiko pesa ngona mondimi ya catholique atako lelo aza kembangisa mais ezala nyonso ndenge on a te papa simo kimbangu ndenge telobeli yango ya yaki pona mokili mbuka donc aponi kolote aponi pe religion te na ba bachola kaye bango nyusu ndenge papa mfuma longo badangi na bana kolo bongo bakokende wapi ntumba ko papa mfuma longo papa dangi na bana kolo bela ntumba ngo wapi kaka moko papa te sukisi na biso mais moi préoccupation eza pe importante olobela yango bato bazo kanisa awa bo tozali koloba boyo ozali koteya mpe ozali kolimbola bato mosusu bayokete papa Mbenza kuta lobaki 3 quarts c'est tozwi bandi se balongoli okomona akokende su na bilanga te avandi kaka mabonde na kati ya ndako akokende su classe te akokende su mosala te eza ndenge wana te au contraire kutu ofu molongo bali ngenda eloko moko alobaki alobite échec atango zo échec wana su ozi suko makanisi mususu parce que ozo échec so commission na étude mususu boyete eza ndenge wana parce que tango ozo échec faut ça la étude pona nini nazui échec donc ba échec bana kozala mingi sikoyo ekozala involontaire na ndenge nini tata nzambe akobana kopesa biso échec poete tosala sikoyo étude ndenge nini tokoki kosala poete oyo esalemi sikoyo eya lisusu et quand oza kosala baétude wana donc ozali kosala mpe badécouverte mingi donc lokola appareil na ntango appareil esali mwa kokoso donc il faut fongola yango na ntango kofongola yango directement okotouche na point ya pas place pane ezali te donc il faut sala koso ba étude ba recherche osala donc makanisi nano donc bato bavanda na bandako te ebakende nde misala
bakende misala parce que na kati ya misala nde tikosala badécouverte sikoyo ya mingi. Papa Mbenza tokosukisa na likambo oyo yo ozalaki no kaka na nkamba conférence internationale baprofesseur bauti bepai ti bayako kute yo awa balobi ete développement na mokili na biso surtout na Afrique comme nango Simoki Mbangu, la paix comme nango Simoki Mbangu, makambo wana elobamaki kuna na kalso landaki yango mpe commentaire na yo na esika waleza nini? Commentaire na ngai eza ya mingi mpenza te, biso surtout biso bakimbangiste po makambo yango ya papa Simoki Mbangu do alobela yango depuis 1921. Donc soki natali malamu ba grand professeur wana basali kaka collection ya makambo nyonso ya papa Simoki Mbangu oya banda 1921 tiki no lelo basali kaka collection. Donc makambo na nyonso ba idéologie nyonso wana ba monike non makambo oyo komona toza ko vivre na mokili Simoki Mbangu alobelaki yango oyo toza ko vivre sikoyo papa yangi alobelaki yango. Donc elakisi ete foto landela penza baloba na bango nyonso wana po tokoma na esika nini oyo papa Simoki Mbangu ministère wana azwaki na kolo Yesu banda 1921 ou bien avant 1920 parce que ministère na yewana bandaki avant 1921 tango azokokima musala yango. Donc idéologie na ye esiko boye alingi koloba nini. Donc pour moi ezali kaka réalisation. Donc to tuer ba idéologie nyonso papa Simoki Mbangu en pratique sikoyo. Voilà, botonde mingi papa na banza ete onyoso esalemi chef de l'état Joseph Kabila Kabanga pe apesi maboko bo utiliser ye ndenge papa gouverneur alobaki président wa yoka ka mongongo wa Nzambe mpe azali ko salela yango na banza bo sepeli na ye. Bon ozomona eke histoire ya papa Simoki Mbangu ebandi musika na 1921 tango bakangaki papa Simoki Mbangu. Donc avant bakanga ye avant bachaye maboko donc batunaka avis ya roi belge na tango mais roi belge pe na tango na monaki ke na mayele na ye atunaki ba conseiller na ye ndenge nini bomoneli moto ba conseiller balobaki c'est vrai que malgré moi mon boulot ezali mete monike za moto ya Nzambe surtout sali mabe aza moto ya Nzambe mabe wana kozongela pai na biso bochai maboko quand même kasi boyo kusaye pasi mingi te malgré que c'était la volonté de Dieu qui papa Simoki Mbangu asala 30 ans na prison. Et ce qui fait que en 1959 bayaki ko reconnaître officiellement existe papa Simoki Mbangu na gouvernement belge parce que bayebaki déjà que azali Nzambe et puis bayebaki que bientôt Congo ekozala indépendant soki ekomi indépendant biso to reconnaître église wana te spirituellement biso pe toza na Nzambe akopinir biso bala mto sala yango basotaki premier. Donc c'est que roi belge ayebaki pe puissance ya papa Simoki tu au coma la première république papa président Kasavubu yepe alandaki makambo papa Simoki Mbangu na banza na mise nyonso esalami tozomona ba photo ya président Kasavubu na papa Diangi na tout consort. Donc ils avaient aussi participé dans les campagnes de papa Simoki Mbangu. Tu es kota na président Mobutu c'était la même chose. Avant ce pendant que le belango que papa Diangi na sa mutu ya impère ya Mobutu. Mais nyonso wana loko les aiki na prophétie ya tata Nzambe. Donc ba continue so wana ya mokili ya mboka. Donc malgré que ndenge Mobutu bana ko lobela yango et que il était catholique. Mais abana ko la na bien. Et bangono bana ko la sage. Pourquoi? Parce que même les missionnaires
tant bayaka avant colonisation tant bazokoya babandaki komela na baroi o bazalaki baroi Congo ndenge histoire totalelaka yango mais babandaki koyeba pourquoi babandaki komela na baroi Congo. Ce n'est pas pour sucer les biens matériels malgré mingi babandaki kotia liboso wana mais spirituellement mpe bayebaki eke badieu oyo ezali babutu mwindo bakongo bazali makasi. C'est comme ça qu'on parlait de Yahvé, Zambia mpungu bamendele babande kolanda mpe makambo nyonso wana. Donc bakonzi na biso mpe ntango baye kotoye kozwa indépendance il a fallu balandela kaka na bato ya nzambe et surtout nzambe ezali ya motu mwindo. Nzambe ezali motu mwindo. Vous arrêtez Kotanga. Tu continues après Mobutu. Après Mobutu, c'est que Musée. Ce n'est pas pour avec qu'il avait prononcé. On a discours naïa yam. C'est pas qu'il est. Mais c'est pour OPSK, président Joseph. Ce gars là na makambo so na ayebi ezali pe na bilaka. Weza bilaka pe nzambe. Donc tango nyonso tata nzambe aza kusuna kaka kososolisa yeke oyo likamu boyeza boye. Donc ezali azarte net maman Mikala tango aye kotika biso ezalaki na mois de mai na mois de mai, donc c'était bakutana kana le 17 bon maman Mikala lobaka était na moni mokonzi ya jeune ya mwana moke, donc elle accélère ngasi kolola na moni na vivre likambango esili ngai liwana ngai koki un jour après le 18 aye kotika biso. Mais avant tout cela pour ezalaki liboso arrivé ba américain maman Mikala lobaki na moni ba américain il a accepté bilaki za kokona etikali na bona président ya mwana moke Mikala nyonso lokola batambolaki na Papa Simon Kimbangu, donc il y a une prophétie donc qui est aussi réalisée. Donc surtout si on a pas Kimbangu, c'est très riche, mais il y a une richesse on a d'engagner que quand on a tout bafoué bon, surtout na biso la jeunesse aujourd'hui, on se dit toujours que voilà ça va comme bakala ya bakoko, on est bakoko akala. Donc à dire vrai, pouvoir nyonso bien de baza ko pesa yango na kam. Tata nzambe lokola bongisela kyango ndengwana. Tanzambe lokola bongisela kyango. C'est yango de kamba ezali kaka pona mutu moko te mese pona batu nyonso. Et c'est comme ça aussi que ndenge tozokoloba boye et que Papa Simon Kimbangu pe na tango wana na boloko tango baye oyebisa yeke roi belge alaki na passe. Roi belge a tindi message na gouverneur général na Kinshasa yeke na yo pour na tango wana et que baye sa na gouverneur Katanga ayebisa Simon Kimbangu abikisa mokonzi na bango tango baki komona na ye Simon Kimbangu alobiki bon d'accord na yoki pour ça na bango ezalaki ete bazwa ye bakende na ye tina Europe peut-être habiter bino bokende na binonga moko minengini à la ministre bayokaka boyo kuna rwanda bino aza libérer Simon Kimbangu auti kuna so bamine baye kutala na prison Simon Kimbangu aza ne wana mais tango nino ke kuna bino ngai nakendaki na ndenge na ngai ndenge bosengaki ngai bandeko na biso babelge bayibi makambo nyonso. Et dans tout cela papa bazako yebisa biso surtout papa dange na biso makambo nyonso. Papa Mbenza, merci mingi na ndenge ofunguli motema mpwete bao nyonso bazolanda biso na Brazzaville na Kinshasa pe na Bakongo bando mpeko kena pote baninga ba diffuser yango mais okoki koloba nini surtout parce que bino bokitaki pona biso bato mwindo principalement okoki koloba nini pote likambo oyo babolongoli biso kitendi na miso tozongolo suna bozoba te. Donc la conscience nyonso ndenge papa dange na lobelaki yango donc soki tozwa kango lokola slogan ya pamba ke bolingo mibeko misala donc banda lelo tozwa donc likambo ya poids wa papa batikela kibiso donc to mettre en vraiment en pratique to tika makama bozo ya pamba surtout ba subdivision na kati ya lingomba
oyo bazalaka bameneur ke likambo eza nango ya moke kasi mwai babungisa yango ezali te kaka na bitumba atango toza kobimisa bitumba wana oyo baza kobima likambo yango na kinia baza kokende yo oza komema yango na mobulu oza kotikala mpe kaka nsima ti okosuto mpe kaka boye baninga bakei yo otikali. Papa Mbenza, limisanga papa, vous êtes tellement fantastique. Na lande mission mutu azaka kofinga bino apesi bino félicitations alobi nguye za nankamba amoni ete pa mususu kuna eloko ezate de bat ba sepele mingi na interview na yewana apesi na télévision alobi bolanda nankamba kote kuna ezalite na likambo ya division lobby donc balobi likambo wana bat namoni ete boyoka ne kozala kaka te boyokani ekozala kaka na lobi yango eke papa liangenda o abanda iko finga ye suka abanda ko loba nini botika bango bafinga bako kende wapi suka bazoka kana sama kolona ngai donc eza ndengwa donc eza c'est un peu difficile ndenge ke Yuda tango atekaka kolo Yesu yeli kanisi na ezalaki ke bazalaki na posa ya mbongo soka nazwi mbongo Jésus asalaka makambo mingi donc tango bakokanga ye akolimo na ye kaka bakokanga ye te mais azokoyeba te nzoka nde tata nzambe abongisa likambo yango ndenge wana omona ye ke tata nzambe mpe makambo ezalaka pasi na ndenge nini ke Yuda na mutu na ye likanisi eza ndenge wana te mais tata nzambe nzoka nde abongiselaki yango ndenge wana mais tango kolo Yesu bayeko basenga kulusu Yuda ndakufaki liboso parce que amonike asali mbeba soka akufaki liboso ndenge wana donc amonike asalaki mabe ndenge atrahisaki kolo Yesu asalaki mabe malgré que soki mutu asi suicide tata nzambe akoyambaka mpe na molimo wana te mais tata nzambe ayibaki asali ndenge wana malgré asali mabe donc asosoti na motema na yeke na asali mabe donc aboyaki komona pasi wana ya kolo Yesu donc amisie miki ava pour dire que malgré mabe wana me tokozonga wapi na seka makolo ya tata nzambe malgré ba injure nyonso wana ata baye mais na ba loi ya église eloba miete linga kutu enemi na yo comme il faut. N'est-ce pas papa mambo? Ingete papa. Ata bafingi. Ata wasuli bazongi. Problème ezate. Lingomba ko yamba bango. Papa simoki mbango ko yamba bango. Bana Kinshasa bazako landa yo papa na tango yo. Balobi bomona okala. Mwali loba pa na bango. Bana Brazzaville pe bazo landa yo. Liloba ndenge makambo na biso esi etozwi yango ndenge tozwi makambo na biso totika ba distraction ya pamba na ndenge nini papa Mandongo papa simoki mbongo ngani aventure azwi biso exemple ya bana misato oyo tata na bongo atikelaki bango basanduku bazalaki na pauvreté mobeko tata na bango apesaki bango ke bakende ko bafongola na nzela te bakende ko fongola kana kati ya ndako oya yambo kilo dango eleki afongoli bomengo nyonso ekimi ya mibale aye oya liboso wana akosi ye afongoli mpe bomengo wana mpe ekimi oya misato aboyaki suka tango akomi na kati ya ndako afongoli amoni bomengo suka bango baya na ye bakomaki basali epai na ye boye te kasi malgré basali kasi akoki kobosana te kodifferencier entre bandeko na basali mpenza oyo bauti esika mosusu mwa différence ifo emonana donc na yango biso bajeune vraiment likambo na biso esi eye mais ntango likambo eyaka tata nzambe mpe akozangisaka batentation te akotindaka mwa batentation atante eske bano likambo bakozela yango sérieux
vraiment likambo na biso eye donc faut tobatelango malamu oyo misusu loisir mususu yaka wana peut ebungisa biso nzela donc tozala très attentif parce que likambo malamu ntango ekoyaka yango moko te ndenge papa dangenda bana ekolobela yango ete donc na mabe na malamu ekoyaka nzela moko na ntango eye sikoyo yo okososela nga naza mondimi wapi oyo nakoyamba oyebiki oyo eza ya malamu oyebiki oyo eza ya mabe donc la santé ezala vraiment na application makasi tata mbenza kangani mama matutele mudingala ngato ngo musi vomiolo mkikongo mukuma ke 3 batata iba mama donc kato unwa kwa bantu ko nsilulu zina za sila tata simuki mbangu zifweti kaga longana dina kato una kaniko kwa bantu banka kabana siba kota mpasivo nikuza kutuna kadiba papa mutabe na ntangu za onso novo titi kya muntie ho muini ke disongele bondo zando di finamani donc mama onso mama tamoneka disongele bondo kiesi kifinamani lakini di kuiza mbala mosi kuna malemi kuzo hizi kanti tutakuna yendi bwaba ne muntu bwaba ne diambu lina mutula dia kuntima ekada fimpa ntete bakulu bwa tata simuki mbangu bwa bukata disongi diambu dilungana mankakapi makuiza luengi sama tata simuki mbangu wata bono diambu dibulu muini dio uzaba bonje huku kitakuiza alengeye bo muini ntangu na huku ketela tata simuki mbangu donc disongi levo kifina mani ngeye futikala waluenga ndivo bakamane muna ukukira disongi levo ngeye kukezi waluenga ko dina bwidi muna kubudina donc msungula ko beto takizabila mambo matata simuki mbangu tutalanga muma wonso matakwiza epodi tatakwiza tata simuki mbangu abikulati inakuwa bikulati tufutika baluenga na fulokini tutone tufyako toutes mes excuses papa c'est très important tamam tutone tufyako ole babiso te tosuka kiwana te tokendeki mpe na conseillère particulière ya tata simuki mbangu oyo akuzakane mokolo na mokolo molongo ni wa ye mama mfumu alongo Sidonie Lumwinidio Diambu tokendeki okuta ye asa kusala musala na ye kuna na kati na ndaku ya ye na résidence privée ya Ngombe ayambaki biso na boboto tunaki mituna mpe ayanolaki bolanda ye pelokola pwete boyo kama kansima ye Mama mfumu alongo mbote na yo mbote papa journaliste merci to sepeli mingi na banzete ozali malamu naza bien mbaya batu mingi na mbanza ngungu tomona kiyo kasi topusa nake pene na yote mululu ya mbanza ngungu omonela kya nguboni papa wana ezalaki extraordinaire ma liboso na lingomba kola liloba ya nzambe ekolekaka te mai oyo papa mfumu alongo alobaki yango wana tovivaki mokolo wana mbanza ngungu mbanza ngungu ezalaki esengo okendaka ngo bambala ebele me batu ndenge batosaki namoni ete batu bayaki mingi papa nayebi yo fete ya liboso na lingomba yango tovivre mbanza ngungu kuna esika wapi papa mokonzi abula azwaki mikanda ozalaka kuna ti nazalaki papa cérémonie wana likama mosusu esalamaki na moi ezalaki boni yo mpo omonaki yango namonaki sanza wana ndenge ezalaki entouré na arc-en-ciel vraiment ezalaki événement moko nani emonana te na mokili mama yo mpo osepelaki quand même papa bilaka tobandaki kozela tomoi na miso papa nasepela te yo mpo ozalaki kozela yango papa kasi naza moto bato balobi nyonso ozwa 3 quarts soki tozozela yango ensemble papa motu moko nano azwi yango te ngeta papa yo mpo ozali sur que 3 quarts wana yo mama nano ozwi te nga mpe nano azwi te papa biso nyonso tozoleka nzambe aza injuste te kasi azali juste ntango akopesa biso nyonso elongo mama Sidonie ya solo bamama mingi baza kolela soki napusani penepene na yo pamba te ozalaka molobeli papa alobi mao makangamaki mafungwami
surtout bamama mingi baza kolela bajeune fille baza kobala te baza kobota te misala ezali te likambo wana ntango bokokutana na papa otiaka yango se te nabetelaka yango se te makasi mpo ngai mpe naza na kati ya bilaka wana papa ngai mpe naza kozela ingeta papa donc lere tokutanaka na papa nazangaka kolobela yango te mpe nazangaka kosengela bamama ya mokili mobimba te. Est-ce que Mama Sidonie wana oza kolobaka est-ce que ozwaka ntango kuta kolobela yango parce que mokonzi ya bule tokomona ntango nyonso aza na bandimi même nazwaka ntango te papa na mwa 2 minutes soki namoni ye nazangaka koflashe ye likambo yango te. kasi nakotala ezala na Kinshasa ezala wana nkamba toza koobserve comme si opemaka te ntango nyonso bapaya badélégation na badélégation yo opemaka ntango nini sino te repo ezalaka te papa lere nyonso tozala kaka na mosala lokola mosala ya mpasi epesameli biso bana na bato tomonela yango mpasi tokoki kolemba te yango tosengaka kaka makasi epai na ye moko apesa biso makasi po ete tolonga lokola bango balongaki. Mama Sidonie lo mwini dio olingaka babenga openda nani mama Mfumalo te il faut kobenga nga na kombo na ngai mais bato mingi mpe bayebi yango te te il faut bayeba yango kombo na nga Mama Sidonie lo mwini dio liango mama Mfumalongo ko Mama Sidonie mais autolobi tozi 3 quarts mais yo kangamika na bilanga est-ce que 3 quarts il faut que ne suna bilanga papa koyo kasi lokola 3 quarts yango tozwi ekokuta likolo ekoyela biso il faut tosala po tomona yango soki osali te okomona yango te sala nzambe apamboli ozwi 3 quarts eza makambo ekolinga maboko te olingi maboko ekoyelo ndenge nini ekoyelo ndenge nini papa il faut sala obima motoki bongo nsima nzambe apamboli yo ozwi ya ebele soki okangi maboko kozwa te eloko ezokamwisa biso Mama Sidonie yo ozali kinoise botemi na Kinshasa okoli na Kinshasa papa Mfumalongo apesi yo papa Simon mais olingi misala bilanga mingi mpona nini papa bilanga yango nde lobiko na biso ti soki tosali bilanga te tokozwa te yo kasi meme kuna na Kinshasa bamama oyo bazali kuna bamiso basalaka bilanga baza te bazali papa po tomoni ke agriculture nde priorité de priorité donc fo tosala bilanga po tozwa et puis likambo ezokamwisa ngai mpe lisusu nakoyaka awa tokomi awa mama azali wapi mama aza na makusa ye moko aza na kati ya cuisine mene bamama mingi bajeune fille mingi bayebi kolamba te place wana kokopesa toli te mama il faut napesa toli papa po mwana mwasi kozanga koyeba kolamba eza défaut eza vraiment défaut oyo asalaka ndenge wana esengeli mpenza yekola po alongwa na esika wana mama première chose il faut kolamba liboso soki oyebi kolamba te papa kolambela ndenge nini kasi okozwa bone te mwana mosala azali papa te ata mwana mosala papa soki aza meseni na loboko na yo mama ameseni kaka mwana mosala peut-être complément mais makambo nyonso fo wite epai na yo moko ntango tokuti mbanza ngungu boye mama oyo ezali nango lisolo entre mama na mwana papa apesiki yo baimpression nini bolobanaki nini papa ti tokuti mbanza ngungu ti toye na tozwi mpenza temps ya kofana na papa tikosolola te très occupé toye ye atikali kuna nga mpe na ye kotoyo donc nano mpenza tozwi ata 5 minutes tovanda tosolola te ezali mawoto esengo esengo papa mpo nayebiki azobongisa mpo na ngai mpe biso nyonso makambo oyo maza kolekaka ezala na mbanza ezala na Kinshasa ezala boye papa ntango nyonso okipe yo poko ya okipe ngai naza komituna biloko oyo bolesaka biso awa eutaka na lole kitaka parce que biloko nyonso kotala na tongo kolesa bato na midi kolesa bato na poko na butu kolesa bato mais finalement biloko oyo ebotaka kobota to bosomaka na mbongo papa kasi ndenge outi koloba tosalaka bilanga soki na kosomba na mbongo eske papa tokokoka makambo nyonso wana biloko nyonso ndenge tolesaka bato toutaka nango kaka na bilanga bandeko balandi ya radio télévision Kimbangi Teleki tokoki kaka bobele kokumisa bino kotondo bino na confiance oyo bopesaka biso surtout na ntango molai bopesi biso mpona kolanda esengo na biso ezalaka bino boza kolanda biso yango na epesaka biso konzo mpona kolukaluka koyeba nini oyo tokopesa bino na ntina na basango ya yamba ya biso mpe ya mokili mwa biso olandaki bongo interview ya tata son éminence Simon Kimbangu Nkengani na milulu ya réhabilitation judiciaire to ya révision ya jugement ya 3 octobre alobeli mpe milulu ya mbanza ngungu et même ndenge bilaka epesemelaki bato mwindu na ntina na 3 quarts bolandi biyana bya ye bolandi mpe conseiller direct ya ye
bolandi pe mama mfuma longo molongo na tata Simo Kimbangu ndenga pesi toli na ndenge pe ate aye pasepeli na banza bino nyonso bolanda kibiso to zalika kuzongisa matoni boko bakolanda biso baninga to sepeli mingi bino nyonso boko opesa ngai maboko mpwete to pesa sangu iye nazali kotala bongo tata Jomakozo tata Charles Kisolokele tata Arnon Timba tata Diaz bino bas na baningo bazali na régie bakosunga biso tata Roger Toko bino nyonso bozali kuna na yebeti bozali ndike to pesa bino mbote bolanda bolo malam biso zaka kokuba kulukele bino sangu elingomba botondi mingi suna sengi mbongo adebisi mais azoko yeba te nzoka nde tata Nzambe abongisa likambo yango ndengwana omona yeke tata Nzambe pe makambo ezalaka pasi na ndenge nini yeke yuda na mutu na ilikanisiza ndengwana te mais tata Nzambe nzoka nde abongiselaki yango ndengwana mais ta mokolo Yesu bayeko basimba ekulusu yuda ndakufaki liboso parce que amonike asali mbeba soka kufaki liboso ndengwana donc amoniki asalaki mabe nenga traizaki kolo Yesu asalaki mabe malgré que soki muta se suicider tata Nzambe akoyambaka pena mulimo wala tembe tata Nzambe ayibaki asali ndengwana malgré asali mabe donc asosoti na motema na yeke na asali mabe donc aboyaki komona pasi wana kolo Yesu donc amizie miki ava pour dire que malgré ma béwana mais tokozonga wapi na seka makolo ya tata Nzambe malgré ba injure nyonso wana atabaye mais na ba loi ya église et le bamiete linga kuté nemi na yo comme il faut n'est-ce pas papa maman ngete baba ata ba fingi ata on sulu bazongi problème des autres lingomba ko yamba bango papa Simo Kimbangu ko yamba bango bana Kinshasa baza kolanda yo papa na tango yo balobi bomona okala mwali loba pa na bango bana Brazzaville pe bazolanda yo liloba ndenge makambo na biso esi etozwi yango ndenge tozwi makambo na biso totika ba distraction ya pamba ba distraction ya pamba na ndenge nini papa Mandongo papa Simo Kimbangu Kiangani aventure azwili biso exemple ya bana misato oyo tata na bongo atikelaki bango basanduku bazalaki na pauvreté mobeko tata na bango apesaki bango ke bakende ko bafongola na nzela te bakende kofongola na kati ya ndako oya yambo kilo dango eleki afongoli bomengo nyonso ekimi ya mibale aye oya liboso wana akosi ye afongoli pe bomengo wana pe ekimi oya misato boyaki suka tango akomi na kati ya ndako afongoli amoni bomengo suka bango baya na ye bakomaki basali epai na ye boye te kasi malgré basali kasi akoki kobosana te kodiférencier entre bandeko na basali mpenza oyo bauti esika mosusu mwa différence ifo emonana donc na yango biso bajeune vraiment likambo na biso esi eye mais ntango likambo eyaka tata Nzambe mpe akozangisaka batentation te akotindaka mwa batentation atante eske bano likambo bakozela yango sérieux vraiment likambo na biso eye donc faut tobatela yango malamu oyo misusu loisir mosusu eyaka wana po te ebongisa biso nzela donc tozala très attentif parce que likambo malamu ntango ekoyaka yango moko te ndenge papa Dangende abanaki kolobela yango ete donc na mabe na malamu ekoyaka
nzela moko na tango ye siko yo ko sasira ngana za mondimi wapi wona kuya oyebiki oiza madame oyebiki oiza pape donc la santé ça la vraiment na application makasi tata mbenza kangani mama matutele mudingala gato ngo musivo miolo mkikongo mukuma ke 3 batata iba mama donc katuunwa kwa bantu ko nsilulu zina za sila tata simuki mbangu zifweti kaga longana dina katuuna kaniko kwa bantu banka kabana siba kota mpasivo nikuza kutuna kadiba papa mutabe na ntangu za wonso novo titi kya muntie ho muini ke disongele bondo zando di finamani donc mama wonso mama tamoneka disongele bondo kiesi kifinamani lakini di kuiza mbala mosi kuna malemi kuzoyizi kanti tutakuna yendi bwaba ne muntu bwaba ne diambu lina mutula je kuntima ekada fimpa ntete bakulu bwa tata simuki mbambo bwa disongi diambu di lungana mankakapi makuiza luwengi sama luwengi sana tata simuki mbambo wata bono diambu di bolu muini dio uzaba bonje huku kitakuiza alengeye bo muini ntangu na huku ketela tata simuki mbambo donc disongi levo kifina mani ana ngeye futikala waluwenga ndivo bakamane muna ukukira disongi levo ngeye kukezi waluwenga ko dina bwidi muna kubudina donc msungula ko beto takizabila mambo matata simuki mbangu tutalanga muma wonso matakwiza epodi tatakwiza tata simuki mbangu abikulati inakuwa bikulati tufutika baluwenga na fulukini tutone tufyako toutes mes excuses papa c'est très important papa tamam tutone tufyako